Mbote bandeko, cela dépend de bisika bozo la delanga moment oyo. Na ye kosolana bino muke parce que na mekai ko réfléchir moi mingi. Pona ba situation oyo le kalambo kana biso. Na yebi ke ezo sala pasi partout. Mais na vandaki na meko kanisa na lobi, il faut te ba vraiment cause ya makambo oyo. Eza vraiment wapi parce que les gens beaucoup plus bazo le la politique tout le monde a makambo na kata ba église ba comportement ebelé na société. Alors na bekai ko vanda na kanisi na lobi non na mekana ko ta problème na biso eza na niveau nini. Ndé na mona memi réflexion oyo biso surtout meka ko tala et puis ceux qui ont ba commentaire au sala to ba suggestion au sala par rapport ya le kanisi oyo et vous appelez malam. Donc on a intitulé un mot changement d'esprit congolais. Pourquoi on a intitulé un mot changement d'esprit de l'esprit congolais? On a intitulé un mot changement de l'esprit congolais tout simplement parce que na monaki nzambe tanga sali mutu kati na mutu eza na biloko misatu eza composé mutu ezali âme ya mutu eza esprit pe ezali nzoto. Nzoto ezali oyo tukoyi kosimba otomonaka o eza physique biso soto yebi. Âme ezali pema mupepe o nzamba tia katikati na biso yango ezali âme pe esprit ezali nde molimo oyo etambolisaka nzoto. C'est l'esprit qui contrôle, qui dirige, c'est l'esprit nde aza na fonction o le trobi eza kosala mutu pour que mutu a réaliser makambo, c'est sur base ya esprit. Donc na biloko misatu nzamba sali mutu atie nzoto pema pe atie molimo. Molimo nde mutu ezali kokonza yango nde mutu ezali kodiriger. Tango nazoba molimo awa nazokende na ndenge bato église te mais nazokende na ndenge ya création ya mutu tango nzamba sali mutu. Molimo nde mutu ezali kodiriger. Molimo nde mutu ezali kodiriger société, molimo nde mutu ezali kodiriger politique, molimo nde mutu ezali kodiriger église. Yango wana navandaki na kanisi makasi na bino na mekana kotala problème na biso ezali na niveau nini. Et puis na komona que problème na biso ezali mingi na niveau ya molimo. Molimo selon l'esprit o nzambe atia kati na mutu. Molimo eza nini, esprit eza d'abord nini. Na mekai na mokokende kotala définition ya esprit. Na kotaki na Google va définir esprit comme quoi esprit balobi et c'est la totalité de phénomènes et de facultés mentales. À définir esprit, de notre koloba, âme, va définir yango lokola souffle, oh balobi na latin balobi anima. Anima donc c'est le souffle. Et ce qui veut dire la respiration. Donc yango ne âme, yango toloba soki mutu akufi azongisi pema na ye epa ya nzambe. Donc âme ezongi. Mopepe oyo topemaka ebimi mutakomi ebembe. Mais esprit ezali ndenge tolobi totalité de phénomènes et de facultés mentales. Donc totalité de phénomènes et de facultés mentales na kati esprit wana tozomona ezali na oyo composé esprit ya mutu. To oyo composé molimo ya mutu. Tozali na ba éléments ebele entre autres biloko ezo ko composé esprit ya mutu to molimo na mutu. Tozali na perception, tozali na affectivité, tozali na intuition, tozali na pensée, tozali na concept, tozali na jugement, tozali na morale. Biloko wana eza biloko oyo ezo constituer esprit ya mutu to molimo ya mutu. Et molimo ya mutu na fonctionnement na ye ezali guidé na ba biloko nyonso oyo ezo composer esprit na ye. Donc yango wana tomoni que soki molimo ya mutu toloba un individu comportement na nyonso aza kosala eloko nyonso aza kosala ezali commandé par molimo oyo eza kati na ye. Et yango wana komona na Bible nzamba lobi na tie liboso na bino malamu na mabe. Soki molimo no ezali komema na nzela ya mabe to eza komema na nzela ya malamu. Mais alobi ke na tie malamu na mabe me na yebisi no bopona oyo ezali malamu. Si on a un molimo pour la pourquoi? Parce que c'est comme si biso na kimolimo oya biso nzamba tekat na biso ya kibomoto
au lieu topona mingi mingi oyo eza malamu mingi mingi toponi oyo eza ya mabe na manière na biso ya ko percevoir makambu na manière na biso ya ko ya kokanisa na concept na biso na jugement na biso et surtout na morale na biso okomona ke makambo na biso nyonso ezokende contraire oleke na kote ya malamu ezokende kaka na kote ya mabe yango wana sikoyo nalobi ke omoni ezopesa impact na vie politique ya mboka na biso ezopesa impact na vie sociale ya mboka na biso mpe ezopesa impact na vie religieuse ya mboka na biso. Alors na koloba lelo pona esprit ndenge na lobi bato ebele bazokanisa église nde mutu ekambaka mutu te mutu nde il faut akamba église mais mutu azokamba église aza mutu azali na esprit et puis soki na kati esprit na ye biloko nyonso ezoconstitue esprit ya mutu ezosala d'une manière contraire na sens ya bolamu te okomona na église wana y aura toujours de problèmes. Au moins l'église wana pasteur azala kaka na ba makambu na ye moko. Pourquoi? Parce que ba faculté oyo yeye ezakati ya molimo na ye en tant que mutu ezo permettre que et ça la bon fonctionnement na kati na église wana. Même chose na politique. Ceux qui mutu aza ko diriger to bato baza ko diriger na politique. Na esprit na bango na ba élément nyonso ezo constituer esprit. Fonctionnement na bango donc est toujours na cadre moko négatif, dans le sens contraire, et couper ça peut impacter la société parce que l'esprit na bango est créé bon moto na bango et ça toujours kokta la makambu na ndenge moko contraire. Tout comme la société, population, ceux qui peuplent esprit na ye, et ça constitué na ba valeur au était na sens ya bien, au moment on appelle que makambu na yene so bandoke ka contraire na ndenge ya mabe, ndenge bible lobi esprit atie biso na esprit malamu na mabe mais alobi bo pona oyo eza malamu mais en ce qui nous concerne mbalebele raison oyo toza na problème makasi na mboka na biso makambo ebele ezosimba te parce que esprit oyo nzambe atie kati na biso ole tosalela yango na ndenge ya malamu mbalebele ebele tozosalela yango na ndenge ya mabe tozosalela yango na ndenge ya mabe na ndenge nini ndenge na otolobaka na kati esprit tozali na perception na komekana mokokende koloba mwa moke na ntina oyo etali perception. Perception ezali lisanga ya makanisi na mutu pour que mutu koma na point ya ko décider eloko nini oyo ezali ya malamu. Na kopesa exemple ya perception. Okokozala mosusu oza na besoin ya kosomba tricot. Tricot moko kaka wana sikoyo okotala na kati ya image na yo moni otie tricot oyo lingi kosomba. Mais sikoyo okobanda siko koluka prix ya tricot oyo wana yo lingi kosomba oyo prix oyo kozala favorable okokota la côté au prix même tricot na côté bateki yango na $5 même tricot na côté kuna na bateki yango na $10 même tricot na côté bateki yango na $15 mais sikoyo yo en tant que mutu toko qu'est-ce que otali même tricot oyo na ngina sombango mais okanisi makanisi na yo otali que non tricot kuna même tricot 15 kuna 10 côté 5 okosomba ya 5 parce que okomona qu'en ce moment là oji décision moko ya bien et économiser mbongo. C'est ça, perception, exemple la perception ezawana. Donc, et l'olenge, il y a émoneli. Voilà. Alors, tous un problème au niveau de perception, na esprit na bicho. Beaucoup remarqué, na repère cet exemple lelo. Tout le monde qui, tout le monde a kambale belé, ceux qui mutu moko a joué poste, ba pese position moko na musala. Au moment ba famille nyonso ba sepeli au moment ya sepeli ba sali feti pona nini pona niveau ya perception na bango tango baza ko kende oleba mona image o ezali global o ya mboka o ko suma mboka mais azo mona perception na yeza azo mona image ndenge nini akomi mutambongo na famille bazo mona image ndenge nini tozipe mutambongo na famille na biso ndenge to kompe na mbongo mais au lieu que ezala na perception na ye amona que na jouir responsabilité non seulement pour la famille nangai mais pour la nation tout entière mais yé azotala yé moko pe azotala famille na yé perception na biso eza mabe yango na mboka na biso moye ekende liboso ezate parce que notre manière de percevoir les choses ezo permettre que mboka ait avancé
au lieu que ezala mutu tango akei na musala bapesa position pour que asala mpona mboka au lieu makanisi na ye emoneli na ye ya musala oyo bapesi ye ezala emoneli mpona bien ya mboka mais ye emoneli na ye ezali ndenge nini sikoyo ngai na kobonga na place oyo. Donc perception na biso ezali limité yango wana moyen mboka na biso e avancé eza te bato bazozwa baresponsabilité baza na perception moko limité. Donc ezali perception moko égoïste. Alors perception wana ekopermettre te ke mboka ekende liboso. Et perception wana ezali mpe epai ya peuple. Okomona peuple tokende par exemple na ntango ba élection bato bafaire souffrir bino pendant un temps bomoni ke bosouffrir mais kaka même bato wana ntango akoya apesi mutu $10 to $20 mutu amoni na moment wana na minute wana selon ye perception na ye azomona ke siko na bongi na $10 oyo mais azotala te après demain parce que mutu wana opesi $10 wana chaque jour te alors okosepa na $10 mais lobi continue ko souffrir. Donc eloko ezotungisa biso mingi ezali na niveau esprit na manière na biso ya ko percevoir perception na biso eza tellement limité que moyen tokende liboso eza te po mutu aye na musala po azo percevoir ndenge wana azomona ke na ye mpona m'enrichir na ye te mpona travailler mpona mboka sikoyo likanisi na ye ekozala ndenge nini perception na ekoaffecte pensée na ye likanisi na ye sikoyo ekokoma kaka ndenge nini circuit nini nakoki kocréer pour que nakoma nazwa eloko oyo naye koluka oyo naza nango na perception na ngai na makanisi na ngai. Donc pensée na ye échanger sikoyo par rapport ya ndenge yaza kopercevoir position bapesi ye mpona ye azomona ko position bapesi ngai eza mponga na bonga. Alors sikoyo mpona azokanisa bongo sikoyo makanisi na ye nyonso kokoma orienté na ndenge ka réaliser perception na ye wana perception na ye wana. Donc akoluka sikoyo abanda kosala bacope akoluka ka banda kosala parce que ye aza limité eloko wana nde ezoboma mboka na biso moyen ekende liboso eza te. Et eloko wana non seulement na société na kobanda na société peuple au lieu à comprendre que en tant que peuple aza wana mpona koveiller mpona bien-être ya mboka mais peuple mpe na perception na ye ye azomona ke bon ngai mpe na moment oyo lokola ye azwi ngai mpe nakoluka na profiter quelque chose alors babosani bino nyonso bosani le bien-être ya mboka mobimba mpe ya bato nyonso. Donc mutu na mutu ndenge balobaka chacun pour soi Dieu pour tous, c'est ça l'esprit. Perception na esalaka mboka na biso moyen kende liboso eza te. Et okomona même ata na niveau politique eloko wana ezali. Donc bato baforme bloc mboka mobimba to intérêt ya mboka mobimba ekomi kotourner autour ya bato wana parce que la perception na mbamona ke eloko tosali eza mpona biso po tobonga mais babosani ke eloko basali il faut ezala eloko basali mpona intérêt ya bato nyonso mpona intérêt ya mboka mpona intérêt ya population. Preuve ane ke lelo tozoyoka basoupçon ke bato mosusu balingi bakende kocréer lisusu bagroupe ya barebele kuna na Katanga tout simplement parce que bango bazomona ke part na biso eza lisusu te tolongwe alors il faut tokende tocréer eloko mosusu mpo tobimisa mobulu to mpo toluka toujours korécupérer eloko moko. Donc le gens baza na perception moko oyo eza limité et ce qui n'est pas kokende na sens ya bien mais oyo ezokende toujours na sens ya mabe. Ya on a lobi que le problème congolais c'est un problème ya niveau esprit oyo eza esprit spirituel te oyo église te mais oyo nzambe akeli mutu ana ba faculté oyo apesi mutu. Donc na perception na biso tozwi yango na ekati esprit na biso ezokende toujours na sens ya mabe na sens contraire au lieu que na sens ya bien oyo nzambe alobi na tie bien na mabe liboso na bino mais nalobi bopona malamu donc bopona bien mais biso na perception na biso topona ka côté ya mabe na perception na biso tokoponi kaka il faut kaka biso nde mutu tozala eloko oyo eza te mpona bato nyonso yango wana eza koboma mboka na biso. Et okomona mpe eloko wana ezali même na kati ya baeglise okomona pasteur aza pasteur mokomona bato oyo atie entouré surtout na mingi na finance okomona eza bato oyo bazali toujours na mwa collaboration moko ya malamu na ye parce que azala mpe na facilité ya kokota kosala bamakambo ya koyokosala. Donc perception na biso ezali toujours kose limité
na moi cadre moko boye au lieu que perception na biso ezala na niveau moko général pour l'intérêt ya bato nyonso biloko wana ezoboma mboka ezoboma ba église ezoboma communauté non seulement to suki wana to ye na problème na kati ya esprit na biso toza na problème oyo tolobi la morale ozomona que morale batu bazali lisusu na oyo tolobaka probité moralité et beaucoup de gens pensent que makambo ezosimba te parce que politique boye to religion boye to nini non le problème c'est que l'individu oyo aza supposé kozala animateur ya mouvement to ya société esprit na ye etondisami na immoralité alors tant que aza kodiriger aza susu na éthique wana moralité okomona ke ba méfait ezali ebele yango moni ba méfait wana eza kati ya l'église kati ya combien ya politique et partout c'est tout simplement parce que individu oyo aza koanime aza na probité moralité et ce qui toke na côté église bato ebele bazomona na église par exemple kozala mondimi to kozala chrétien ezali kobondela mbala ebele to kogene mbala ebele to koparler en langue to koprêcher c'est bien bon biloko nyonso wana mais yo mutu ozali kosala eloko wana soki esprit oyo nzambe atie oyo nzambe akela yo en tant que moto na bafacteur oyo eza kocompose esprit ya motu oza na kati wana na immoralité donc okomona que toujours baproblème ekozala omona bapasteur mosusu yango tozomona bapasteur mosusu aprêchaka kitoko asambelaka malamu agenaka bien makambo nyonso bien mais abimaka na basi ya bato parce que probité morale eza te eloko wana ezali mpe te epai ya bapoliticien ebele donc yango nozomona bapoliticien na biso mingi baza na langage facile ya koinjurie kofinga or na politique badébat il faut kende na autour ya baidée oyo ezali bien mpona intérêt général mais okomonaka badébat ya bapoliticien na biso eza autour ya baindividu parce que baza na idée générale te ya kotala ndenge nini tokoki kotravailler d'une manière générale mpona intérêt ya bato nyonso donc les gens sont bazali toujours autour ya baindividu et puis badébat na bango eza toujours kotourner autour ya baindividu. C'est pour cela et créer eloko oyo ezomonisaka bato wana bazali na probité morale te okomona wana baza kofingana bainjure facile parmi les politiciens okomona mpe na église bapasteur baconflit inutile et bato wana baza supposé bazala baleader d'opinion na kati ya société le pasteur le politicien bato baza na société baza lokola modèle pour na kopesa avancement na société pour na kopesa mwinda na société mais bato tant baza na probité morale te probité morale na mekai kotala ngo na kopesa moi un peu définition de probité morale pour que tu comprennes de quoi exactement nous parlons. La probité morale ici natala ki na Google. Définition morale balobini. Ensemble de règles de conduite considérées comme bonne façon absolue ou découlant d'une certaine conception de la vie. Par exemple, obéir à une morale rigide, science du bien et du mal, théorie des comportements humains en tant qu'ils sont régis par de principes éthiques. Voilà, c'est ça la moralité ou la morale. Et eloko wana ezangi siko mingi pa ya bandeko na biso ba politicien ba chrétien ba citoyen probité morale ezali sulte yango na mboka na biso moyen ekende liboso ezate. Tout ça, le débat politique, c'est bien bon. Tout ça, le débat c'est bien bon. Mais il faut total,
le problème, le vrai problème, c'est à quel niveau? Le vrai problème, c'est au niveau de l'esprit congolais. Esprit onzamba keli nango mutu. Otorobi atie kata mutu pema, atie esprit et puis atie nzoto. Mais ce qu'on a kata esprit, ils ont un élément et belé aux constitué esprit. Parce que esprit nde yango mutu za okamba mutu. Esprit nde yango mutu za okamba politique. Esprit nde yango mutu za okamba société. Esprit nde yango mutu za okamba église. Et l'esprit wana ezo kamba église na nzela ya moto o nzamba créé. Et mutu wana aza mutu ba pesi responsabilité soit na politique, soit na église, soit na communauté. Mais ce qui mutu wana na kati na esprit na ye oya kibomoto nzamba pie lokwa tulubiawa aza na probité morale te, moyen mutu wana akamba malamu ezate parce que aza kokende na esprit o Bible lobi na tie malamu na mabe mais ya kokende na eka côté ya mabe. Et biso na communauté na biso to na nini biso a congolais mingi to point na biso côté o ya mabe ya esprit na biso. Kokota na lola ezaka ateke kokende ko sambela, kokota na lola ezaka ateke kokota na lola ezali comment esprit onzamba tiekat na yo na ba élément na ba facteur esprit on. Comment expliquer que mutu au fungoli kwanga ole kwanga par exemple ozui matiti wana obwaki na nzela oya mibala koya alepeli pa afungoli sachet abwaki na nzela mais bino moko bozo bebisa environnement wana. Et comment expliquer mai eza koleka bozui ba basalite bobwaki na mai bozo mona conséquence kozani na sima et ozalaka ba basalite wana ne so kendo kangama quelque part et zongeli bino retour et kosani ni ba inondation après comment la ba érosion tout ça ba conséquence tout simplement parce que mutu andimi na ye kobungisa esprit na ye kosala ngo na sens moko positif azo sala toujours na sens négatif. Donc problème ya Congo eza non seulement na niveau ba politicien eza banda na population et donc c'est l'individu, c'est le peuple lui-même, individu congolais, l'individu congolais. Yango na zomona ke toza na problème moko sérieux ndenge to tukotanga awa ezali ko guider yo na kibomoto na yo pe impact ni esprit na yo ezo pesa kati na société. Voilà. Donc le grand problème au ezana Congo ezali ko résider na niveau ya esprit. Ya batu oyo bazali ko kamba soit na politique, soit na société, soit na église. Il faut mutuye moko de par esprit na ye oyo ba faculté eza na kati na yango ezala na kokangama eza na nzela na onzamba lobi ya malamu mais soki eza na nzela ya mabe okomona ke makambo nyonso ekosimba te po soki tokei na côté perception ndenge na otoloba awa manière na biso ya kopercevoir makambo eza toujours okei na sens contraire. Donc napesaki exemple soki tokei na côté ya pensée ndenge na lobaki penser na biso ezokende toujours na côté contraire parce que penser na biso ezaka d'abord affecté na ndenge na lobi na auto-percevoir et affecté penser na biso siko tobandi kosala ba calcul ndenge nini toko concrétiser yango et na sima wana biloko wana ezobotama ezokoma nini ezokoma siko ekotinda biso tokei siko le tosala makambo na ndenge oyo ezali éthique moko moral mais tokomi kosala makambo oyo ezali les choses qui sont immorales tout simplement parce que banda la perception na biso est déformée pensée na biso et pensée na biso le ko est déformé tout ce que nous faisons na si on a commis biloko moko ezali immoral. Donc probité morale ezali suscité kati ya bato na kati ya probité morale il faut bango na mutu aza na respect ya société mutu aza na respect ya environnement mutu aza na respect ya ba engagement mais ce qui probité morale ezate respect ya environnement ezate respect ya bato ezate respect ya engagement ezate parce que les gens ont perdu tout ça. Donc l'esprit de l'âme congolais ezakene na contraire na ba valeur oyo esengeli ekende nango yango wana mboka na biso eza na problème. Donc nakoka kokende mulai mais nalingi nalakisa kaka moke mpona koloba ke soki tolingi mboka na biso ebonga mboka na biso ekende liboso
et c'est ngeli mutu na mutu d'abord abanda ko travailler na esprit o nzamba tekati na ye abanda ko tala na esprit na ngai na manière na ngai ko percevoir makambo est-ce que ezalaka pour intérêt ya mboka mobimba ya bande ko nyonso to ezaka pour intérêt na ngamo alors ceux qui ont moniqué na manière na ko percevoir ezaka pour intérêt na yo yeba ke ozali pe moko ya ba élément oyo bazosala ke mboka ekende liboso te surtout ceux qui ont la responsabilité. Ceux qui ont la responsabilité, il faut que la pour intérêt à Batunios. Au Fungwami. Au moment que ma canisna yope et qu'orienté yo na makamuni no ko sala pour que ça la pour intérêt à Batunios. Et puis au moment que même moralement au kozana kati na nzela. Mais ceux qui ozali na makanisna na perception na yo, ozotala ndenge nini yo koki komisa lela yo moko ndenge ko komilukela na yo moko. Alors que ma responsabilité pour la mboka mobimato pour la batunyos. Tant que vous avez kanisa ndengona, et l'on va aller kanisa peut changer. D'où moral na yope au rozanango sous-soutien na ndenge oyo ya propre. Au kubungi sa éthique. Tout simplement parce que perception de l'Islam mabé est affectée penser na yo. Le fait que penser no comme affecté au comme que ça na makambo des choses immorales. Tout simplement parce que aux hommes kasko kokisa mabé oyo so conserva qui na bandane bande. Alors problème na biso ngwana congolais moko moko. Ce que zali peuple mitala nga en tant que peuple est-ce que cause on a défendaka to mutu na ko défendre est-ce que azali pour l'intérêt à batunyo se to na ko défendre pour l'intérêt na ngamo so za ko défendre pour l'intérêt na yo moko yeba que ozali pe ko participer na destruction ya mboka wana ko défendre mutu te pour na yo lingo défendre l'intérêt na yo défendre mutu pour l'intérêt général. Mais ce qu'on défendre mutu pour l'intérêt na yo moko bona défendre mutu pour na muzela mutu penga pe na ozelo ko boy. Ce qu'on a lu peuple toute la population yeba que yo pe ozali ko participer na kati ya destruction ya mboka wana. Ce qu'on a responsable yeba que idée qu'on yo solo on sozo kanisa na mutu na yo banda ko kanisa yango pour l'intérêt ya batu nyonso. Mais ceux qui sont responsables, quand ça na place, on va payer sur responsabilité. Ça place au yo koki, ko profiter pour l'intérêt na yo moko. En ce moment-là, il y a que aux alliés ko beta mabe au mizonga. Au moment que moko na biso et ko changer d'une manière simple, plus facile. Ceux qui m'ont interpellé esprit na ye, atteint l'esprit na ngara ba faculté nzamba pienga. Est-ce que na zo tambusa on ndenge nzamba pesi na malamu, to na zo ke na on ndenge mabe. Moutouramuto a changé, a mis tel esprit a changé. J'espère que Mboko Nabiso et que changer d'une manière que tout le monde va politicien, parce que chacun, ici à Rosala, a zone sa esprit na na nzela on zamba tiaki esprit à moto tant que qui mutu. Na perception na ye a kotale la malam. Na pensée na ye a orienter mo malam. Et mutandengo na Rosala muto yo a cause na probité morale. Mais ce qui était probité morale de vous à la karaté et conséquence, mboka na biso tilelo, tout ça toujours collé là. Bakuluna, tout ça toujours collé là. Parce que mutu na mutu azota la intérêt ya yemoko personnel. Na mboka na biso tozole là ba o ba bazo botra batu bandako. Ba o na mboka na biso tozole là o ba lo sa batu. Donc tout simplement parce que na esprit onzamba kela mutu atake mutu na mutu individu moko moko, mutu na mutu na esprit na ye azosa lango na ndenge ya bolamu te. Mais ceux qui moko na biso azongi na kati esprit na ye abandi ko sela ngo na ndenge ya malamu conception na ye perception na ye nyonso ezo ke na ndenge malamu et ko sa que probité morale na ye pe ezala bien mais ceux qui te immoralité et ko tonda parce que batu baza ko percevoir makambu na ndenge ya mabe et cela eza musala ya esprit onzamba tekati na mutu mutu moko na moko azana devoir ya kosalela esprit na ye na ndenge longo bani bisika nyonso ezali ata na quartier ata na ndako ata na responsabilité na musala bapesi musala bapesi responsabilité na politique bapesi responsabilité na église salela esprit na yo ba critère oyo eza esprit salela mo na ndenge ya kosala malamu mais kosala mo na ndenge ya kosala mabe te et biso mingi toponaki côté ya kosala mabe ya mwana ba conséquences nyonso ezolanda biso ya mwana tozali pe facilement
manipuler. Tout simplement parce que mutu na mutu azana ko interpeller sans si esprit o nzamba tika été. Voilà bandeko, moi ndambo ya participation na ngai na moment où tozo bukato to tonga mboka. Moi ndambo participation na ngai to interpellation na ngai pour na biso eza que nzambe tango akelaki biso asalaki mutu azali composé na âme ou ezali mupepe paiement aza composé na esprit otobenga molimo pe aza composé na nzoto. Alors biloko misato lande esalaka ke mutu azala, mais na biloko misato esalaka ke mutu azala esprit nde ezali o ezali kokamba mutu, esprit nde ezali o ezali ko dominer na mutu, et comportement nyonso mutu afishaka ezaka toujours lié na esprit ya mutu wana. Soki esprit ya mutu wana ezali na nzela o ezali kotambola ndenge abomemi te, comportement na ye na libanda ekobimaka ya mabe, parce que esprit na ye eza na malamu te. Mais soki mutu wana esprit na ye eza na nzela ya malamu, okomona pe na libanda comportement ekozala pe ya malamu. Donc ba problème oyo tozo connaître na kati ya mboka na biso eza parce que biso bato toza ko animer société, biso bato toza ko animer politique, biso bato toza ko animer ba église, esprit o nzambe a créé na mutu na ba faculté o nzambe asala ngo mutu, esprit na biso tozo sala ngo pona intérêt ya généralité, mais tozo sala ngo pona ba intérêt égoïste. Yango na zo sala que mboka na biso zo kende boso te. Bandeko wana ndambo apport na pesa ki lisusu moko na moko ameka kotala na kokota vraiment na détail mingi te, mais tika te na lobby emeka kosunga biso pe moko atala fi pe bandeko musu bazana ba commentaire au sein na sens wana na se wana eza na place ba komi comment goyi ko commenter, et ce qui peut se payer na makambo na lobby goyi ko aimer yango, et pourquoi pas ko t'inscrire aussi pour que et puis ça biso makasa ko ba quand même que baza bandeko bozali ko landa pe ce qui makanisi mususu ezali tokoyi pe koya nango mbala na sima tika kimi ya nzambe eza na mabota na bino pe tomonani mbala na sima.